Na nzela ya Bibilia, molongo ya malongi ezwami na Bibilia, ebongisami na Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe ministere Through the Bible, ebimisami na Transworld Radio mpe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi to mpe boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na Nkolo, mbote. Bobimi, mokapo ya 26, molongo ya 15 kino mokapo ya 29, molongo ya 36. Mokapo ya 26, molongo ya 15 kino 16. Na momesano, bato balingaka kosambisa baninga kolandana kaka na bilamba moto alati. Oyo ezali mawa mingi. Bato misusu bamipimelaka nyonso mpo babima malamu na miso na bato, yango lisese moko elobi, Elamba esalaka sango te, kasi bayebaka sango na elamba na ye. Yango ezali solo, kasi ntango nyonso te. Na boye, na ba misa ya bana ba Israel, lolenge Mose atalisaki bango bilamba ya mosala ya nganga-nzambe mokonzi ezalaki kongenga mpe ezalaki ya talo mingi. Ezalaki mpo bato bamona te, kasi mpo ete asengelaki kopusana liboso na Yawe, Mokonzi ya Lola, mpo na kowulisa libota mobimba ya Israele. Molongo ya 17 kino 21. Nakobi na botangi. Kembisa lyango na mabanga kitoko, mpe tia mango o milongo minei. O molongo mwa yambo tia libanga lya sardoine, lya topaze mpe lya emeraude. Mabanga mazali 12, engebene na nkombo 12 ya bana ba Israel, libanga lyoko lyoko bakoma nkombo ya libota lyoko lyoko lokola bakosalaka elembo. Bobimi mokapo ya 26, molongo ya 17 kino 21. Akei bila koloba te kazaka eye ezalaki kitoko mpe elatamaki malamu mpenza. Nganga-nzambe mokonzi oyo babengi mpe motumbi-mbeka azalaki kolata ebele ya mabanga ma talo oyo ezipami na wolo. Lokola likolo ya efode oyo tolobelaki na ebandeli, bakombo ya bana ba Yakobo, Israel, ekomami na kati ya libenga ya ntolo. Makomi elobeli na bolai oyo mpo na biso ezali na ntina mingi te, kasi oyo etalisi mposa ya Nzambe ya komona ntango inso mabota na Israel. Bankombo na bango ezalaki na mbala moko na mapeka mpe na ntolo ya motumbi mbeka. Ezalaki lolenge moko ya kotalisa elembo mpo na Yawe mpo na koloba te, Yawe amemi libota na Israel na mapeka mpe na motema na ye na mbala moko, ete alingi bato na ye mpe alingi asunga bango na nzela na nguya na ye. Yango Ekanisisi ngai makomi moko ya Bondeko bwa Sika epai wapi elobami lokola lelo bandimi bango mpe. Bamemami na Kristu na bokonzi na Nzambe. Natangi makomi. Efese mokapo ya 2 molongo ya 6. Molongo ya 29 kino 30. Nakobi na botangi. Tango akokota o esika esantu, Aroni ameme nkombo ya bana ba Israel o libenga lya basambisi likolo lya motema, bongo Yawe akanisa bango tango inso. Bongo Aroni ameme basambisi bwa bato ba Israel likolo lya motema tango inso akoya o boso bwa Yawe. Bobimi mokapo ya 28 molongo ya 29 kino 30. Moto moko te ayebi na bosolo eloko nini ekokanaki na Urum to Tumim. Soko te bato ya mayele mabe bakokaki kosalela yango mpo na makambo mosusu lokola kobelela molimo mabe. Biloko eye ezalaki kosalela mpo na koyeba mokano na Yawe mpo na makambo moko boye. Nganga-nzambe mokonzi azalaki kotuna motuna mpe eyano epesamelaki ye na Urum na Tumim oyo azalaki kobimisa na libenga na ye mpo ete mazalaki na eyano ya koloba iyo to te. Molongo ya 31 kino 32, Nakobi na botangi. Mpo ya kolata likolo lya efode, tonga naino mokoto mwa kiusa ya longondo. Nzela ezala okatikati mpo ya kobimisa moto, balita pembeni ya elamba ya etumba mpo ete epaswana te. Bobimi, mokapo ya 26, molongo ya 31 kino 32. Ezali elamba ya misato, mokoto moko ezangi maboko mpe na mayemi mingi. Bambuma grenade ya bule, kiusa ya longondo, elili ya kobota, ezalaki kolandana na bangonga mikemikie ya wolo, elembo ya mosala na Nzambe. Molongo ya 35. Nakobi na botangi. Aroni alata mwango mpo ya kosala mwa bonganga, bongo bato bayoka ye o tango akoyingela o esika esantu liboso lya Yawe to o tango akobima, bongo akokufa te. Bobimi, mokapo ya 26, molongo ya 35. Nganga-nzambe mokonzi akokaki te koyingela na bozali bwa Yawe kaka soko alati bilamba na ye esantu, na kobanga azwa etumbu makasi. Bangonga ya mike-mike ezalaki kobenda makanisi ya baye banso bazalaki nzinga-nzinga na ye mpe ezalaki kokanisisa bango lisusu mosala ya nganga-nzambe mokonzi oyo ya kolobela Israel liboso na Nzambe. Soko bayoki ye kobeta ngonga, bazalaki kososola te azali kosala mosala na ye. Molongo ya 36 kino 36. Nakobi na botangi. Sala fulele ya wolo kitoko mpe okati ya yango koma eye, Akabami na Yawe. Kanga yango na nkamba ya kiusa ya longondo mpe baka yango o epai ya liboso ya ngabuni. Aroni alata yango o elongi mpo ya komeme bongo mabe ma bana ba Israel o tango inso o elongi ya ye mpo ete Yawe andima mabonza ma bango. Bobimi mokapo ya 28 molongo ya 36 kino 36. Motole eye ezalaki eteni oyo ya komonono ya lolenge ya suki oyo bazalaki kobenga mpe tiare, likomi Bosantu na Yawe. Ezalaki kotalisa mpe kotatola likolo mpe makasi nkombo, lolenge to ezaleli ya motuya ya Nzambe. Bosantu bwa Ye mpe ezalaki kokanisisa lisusu te nganga-nzambe mokonzi ye amibonzaki solo na Nzambe. Ye nde azalaki na etinda ya komema masumu nyonso ya libota nyonso ya Israele mbala moko na mbula. Mokolo ya bolimbisi masumu, azalaki komema makila ya nyama moko na esika esantu-santu oyo babengi mpe Santu-santu. Mbeka eye ezalaki kozipa masumu ya bato na bobombi yango na miso na Nzambe, kasi ezalaki kolongola yango te, ndenge makomi oyo elimboli yango. Ya solo, Makila ma bana ba ngombe mpe ma ntaba babali makoki kolongola masumu soki te. Ebrei mokapo ya zomi molongo ya mine. Mbala ebele, Bondeko bwa Sika etalisaka Yesu lokola Nganga-Nzambe Mokonzi ya suka mpe Ye nde asimbi bonganga-Nzambe ya seko oyo ezangi bokitani. Kristu asalaki mbala lyoko bolimbisi ya masumu nyonso ya bato nyonso ya ntango nyonso na komikaba Ye moko lokola Mpate na Nzambe, mbeka ya sembo oyo esepelisaki sembo na Nzambe. Natangi Ebrei mokapo ya libwa, molongo ya 24 kino 26. Biloko nyonso ya motuya motumbi mbeka azalaki na yango ezalaki kotalisa lokumu na ye mpe ezalaki kobongisa ye. Bilamba ya talo oyo batongelaki bango ezalaki kokesenisa bango na banganga-nzambe mosusu mpe ezalaki kopesa lokumu na bonene, bosantu, nkembo mpe sembo ya nganga-nzambe mokonzi oyo akoya. Molongo ya 40 kino 43. Nasilisi mokapo ya 26. Salela bana ba Aruni milato na mikaba. Salela bango mpe mwa ekoti ekokembisa mito mya bango. Latisa ndeko ya yo Aroni na bana ba ye bilamba byango mpe pakola bango mafuta mpo ete okotisa bango o mosala mpe osantisa bango mpo ya bonganga bwa ngai. Mpo ya kozipa bolumbu bwa bango, sala bilamba bya makolo bya malekani, banda loketo kino mabolongo. Aruni na bankoko ba ye batosa mobeko moye seko. Bobimi mokapo ya 26 molongo ya 40 kino 43. Maloba eye mazali ya kobangisa. Na eleko ena, moko te azalaki kosakana na Nzambe, mpo ete azalaki kotika te batuka ye soki te okozwa etumbu wa liwa. Bilamba oyo ba nganga-Nzambe bazalaki kolata ezalaki mpe na elembo ya nkembo mpe lokumu na Yawe. Esengelaki te mposo ya nzoto emonana soki te ezali lisumu na bosantu. Nzambe na makomi azali mosika ya makanisi tozalaka na yango mpo na ye. Ye atonda bolingo mpo na bikelamu na ye, kasi mpe mosantu mbala misato mpe Nkolo na lola mpe na mabele. Mokolo moko Mabolongo nyonso ekofukama liboso na Ye. Ezali liboso na Nzambe oyo tokoki kotiela ntembe te nde esengeli natelema mpo na kosambisama na koyeba te Akolimbisa te mbeba moko. Mawa na baye bakoleka na esambiselo bila Yesu Kristu na ngambo na bango lokola molobeli. Tango Mobeko epesamaki na libota na Israel, bato nyonso babangaki ata Mose. Natangi makomi. Ebrei, mokapo ya 12 molongo ya 21. Mokapo ya 29 molongo ya yambo kino ya mibale. Tokomi na mokapo ya 29 ya Bobimi oyo ezali molai makasi kasi tokolobela kaka oyo ezali motuya. Nabandi na bokulisi ya Arone mpe bana ba ye. Ezali na bango mpe bakitani na bango nde bapesaki mosala ya bonganga na Nzambe. Natangi, Mpo ya kokulisa bango bonganga bwa ngai, sala boye, Kamata mwana ngombe na mpate babali ibale, izali na mbeba te. Bobimi mokapo ya 29 molongo ya yambo kino ya mibale. Kosalela Nzambe ezali ngolu oyo toponaka te. Moto moko te akokaki komipesa mosala oyo ya motuya. Nzambe nde aponaka baye ye alingi mpo na mosala na ye. Aponaki libota na Aron mpe moto mosusu te akoki kosala mosala wana na kobanga etumbu ya liwa. Bokulisi ya banganga-Nzambe ekosalema na nzela ya mbeka ya banyama mpe libonza ya fufu oyo balambi. Molongo ya mine kino ya motoba. Nakobi na botangi. Benga Aroni na bana ba ye penepene na hema ya likita mpe sukola bango mayi. Olatisa Aroni molato, monkoto mwa efode, na efode na libenga, bakisa nkamba ya efode. Tia ngabuni o moto mwa ye na mpe elembo ya bonganga bwa ye. Bobimi, mokapo ya 29, molongo ya mine kino motoba. Kosokola ma milulu etalisi bopeto bwa bomoto ya baye bayingeli na bozalisi na Nzambe mpe bazali na mokumba ya kogumbamela. Na bondeko bwa sika, mondimi apetolami na molimo na nse ya nguya ya Molimo Mosantu. Natangi. Abikisi biso mpo ya misala mya biso mya bosembo te, kasi bobele mpo ya ngolu ya ye, abikisi biso na mai ma mbotama ya ibale mpe akomisi biso bato ba sika na nguya ya Elimo Santu. Tito, mokapo ya misato, molongo ya mitano. Molongo ya sambo. Nakobi na botangi. Sopela ye mafuta ma Bopakoli o moto mpe pakola ye mango. Bobimi, mokapo ya 29 molongo ya sambo. Nguya ya mafuta basalelaka yango mpo na kobonza banganga-nzambe, bakonzi, mbala mosusu basakoli mpe na biloko ya kongumbamela. Na bondeko bwa sika, uta boyei bwa Kristu, ezali Molimo Mosantu nde Abonzaka bandimi mpe apesi bango makoki mpo ya kosala mosala na Nzambe. Molongo ya mwambe kino libwa. Nakobi na botangi. Na sima, benga bana ba ye baya penepene mpe latisa bango molato. Kanga mokaba o loketo la bango mpe bongisela bango ekoti. Okokotisa Aroni na bana ba ye bongo o mosala moye mpo ete bazala banganga-Nzambe seko. Bobimi mokapo ya 29 molongo ya mwambe kino libwa. Komibonza ya solo ezali te koloba na Nzambe nionso tokosala mpo na ye. Ezali bokeseni. Alingi naya liboso na ye maboko mpamba. Nandima koyambola ete ngai moko nakoki te mpo na kosalela ye. Baye bakanisaka ete bazali na eloko moko ya kopesa ye oyo ezali na motuya, bazali kosala mbeba oyo mbano na yango ekozala ya seko. Molongo ya zomi kino 11. Nakobi na botangi. Baya na mwana ngombe epai ya hema ya likita. Aroni na bana ba ye batia maboko o moto mwa ngombe. Na sima, boma ngombe liboso lya Yawe penepene na ekuke mwa hema ya likita. Bobimi, mokapo ya 29 molongo ya zomi kino 11. Mbeka ya ngombe ezalaki kosalisa mpo ya kobomba mabe ya Aroni na ya bana ba ye. Baye bazalaki kokamba bazalaki kokabela mabe na bango na nyama na botieli maboko. Elembo oyo ezalaki kopesa banguya ya milimo te, kasi ezalaki kaka molulu ya bokulisi. Moyisraele oyo azalaki komema nyama ya etumbelo azalaki kotia maboko na ye mpe likolo na nyama mpo na koloba te azalaki kondima ye mpe lokola mabe na ye mpe asengelaki na kufa oyo nyama azalaki kozwa na esika na ye. Na nsima, Babomaki nyama oyo na bomoi na ye afuti masumu ya Moyisraele oyo masumu mazipamaki. Na elanga ya Edene, sima te Adamu na Eva bazangaki botosi na Yawe, babomaki nyama mpo ya kolata mposo ya ye. Makomi elobi. Yawe Nzambe asanoli mobali na mwasi. Minkoto na mposo ya nyama alatisi bango. Libandela mokapo ya misato molongo ya 21. Bonene bwa ekulusu ezali ete mpo ya baye baliki na Yesu Kristu, baye bandimeli motuya ya mbeka na ye, masumu ma bango mazipami lisusu te, kasi mazali lisusu te. Natangi Nzembo mokapo ya 103 molongo ya 12, Yeremia 31 molongo ya 34, Ebrei 6 molongo ya 12. Maloba maye mazali motuya mingi mpo ete Nzambe oyo ayebi makambo nyonso azali komona lisusu mabunga na biso te mpo ete malimwe. Ekomi lokola ezalaka te. Molongo ya 12 kino 19. Makomi ekobi kolimbola molulu eye etondisami na bilembo ebele mpe eye nalobi na bokuse. Soko babomi ngombe, makila ma ye basopi yango na maseke mpe na efandiselo ya etumbelo ya mbeka, mpe ndambo ya eteni ya nyama batumbi yango na esika ena mpe oyo ekotikala libanda ya ngambo ya Israel. Ezali mbeka ya bolongoli masumu mpe lolenge Nzambe aponaki mpo ya bofiniki masumu ya banganga-Nzambe oyo bamibonzi na mosala na Nzambe. Na sima, lolenge moko basali na mwana mpate, kolongola kaka te ye bakotumba ye likolo ya etumbelo, yango babengi libonza. Mbeka eye esepelisi bosembo bwa Nzambe mpe etalisi komikitisa na Nzambe epai na bagumbameli. Molongo ya 20 kino 21. Nakobi na botangi. Boma mpate, tia makila o eteni ya se ya litoi lya mobali lya Arone na bana ba ye, tia mango mpe o mosapi monene mwa lokolo la mobali mpe o mosapi monene mwa loboko la bango la mobali. Na sima, niakela makila o mipanzi mwa altare. Bongo bakozala basantu na ye, na bilamba bya ye, na bana ba ye, na bilamba bya bango. Bobimi mokapo ya 29 molongo ya 20 kino 21. Kolanda na milulu ya molai mpe makasi oyo basalaki mikolo sambo mpe oyo ezali kokulisa banganga-nzambe mpo na mosala na bango ya bonganga. Makila oyo basopaki likolo na matoi, mosapi ya yambo mpe misapi ya minene ya makolo ezali elembo ya komibonza matoi epai ya elembo ya batosi ya moto oyo azali koyoka Yawe na maboko, tozali kosalela Nzambe. Makolo elimboli etamboli ya moto oyo kati na botuya bwa ye azali kokamba bomoi bwa ye na bosembo. Molongo ya 27 kino 26. Nakobi na botangi. Okosantisa bongo ntolo eye babonzaki na mpe lokola la mpate loye balongolaki liboso mpe balakisaki Yawe mpo ya kokotisa Arone na bana ba ye o mosala. Ezali eteni ya makabo Arone na bana ba ye bakozwa o maboko ma bana ba Israel, ezali eteni ya mabonza bana ba Israel basengeli kopesa banganga-Nzambe, eteni bakamataki o kati ya miboma mia bondeko, eteni ya Yawe. Bobimi 29 molongo ya 27 kino 28. Biteni ya Misuni oyo bazalaki kobombela banganga-nzambe esengelaki eleka na milulu mibale. Ya yambo ezalaki kosalema na bokuse kolandana na matono minei miye mikolakisaka nzela mpo na kotalisa te azalaki ya kobonzela na Nkolo ya mokili mobimba. Ya mibale ezalaki kosalema Kobanda na nse mata likolo mpo na kobonza. na Nzambe na lola. Na lolenge eye, biteni ya kitoko ya misuni ezalaki kotalisama lokola elembo na Yawe. Ezalaki lotomo mpo na banganga-nzambe mpe mabota ma bango mpo bazalaki balobeli kati na Nzambe na bato. Kolongola mabonza oyo bazalaki kotumba nyonso, misuni ya banyama oyo babonzi ezalaki mpo na bato ya libota ya Levi. Bazalaki na mokumba ya mosala ya tabernakle mpe mokolo Israel akokoma na mboka elaka, bakozala kaka na eteni moko ya mabele mpe te nkita lokola mabota misusu. Molongo ya 36 kino 41. Nakobi na mosika. Okobonza o altare bana mpate ya mbula yoko, mpate ibale mokolo na mokolo seko. Bonza mwana mpate yoko na ntongo, esusu na mpokwa. Elongo na mwana mpate ya yambo, okobonza sani ya litele itano ya fufu esangani na kopo ya litele ibale ya mafuta ma olive na kopo ya litele ibale ya vino. Mwana mpate ya ibale, okobonza yango na mpokwa elongo na libonza lya bolei lya bomeli, lokola esalaki na ntongo, ezala libonza lya nsolo mpimbo, libonza lya bilei litumbami mpo ya Yawe. Bobimi mokapo ya 29 molongo ya 36 kino 41. Bambeka ya banyama ezalaki tango inso. Tango bazalaki kotumba bango, bolimbisi ya masumu ezalaki, kasi ezalaki mpe elembo ya kongumbamela. Mabonza eye ezalaki seko na seko mpo ete bato bazalaki kosala masumu tango inso. Na sembo na ye, Nzambe asengelaki asambisa bango, kasi na esika na bango banyama nde bazalaki kobomama. Ezali kufa na Yesu na ekulusu nde esilisaki milulu eye nyonso ya makila, ya mpasi mpe mikakatano mpo ete mbeka ya Mwana na Mpate na Nzambe ezalaki sembo mpe ya motuya makasi. Tika ete Nzambe apambola baye banso balandi biso mokolo mwa lelo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe minisitere Through the Bible, ebimiseli ya Transworld Radio. Mpo na koluka koyeba, komela biso na esika oyo: Uvira, RDC, quartier Rombe, nzela to mpe avenue Mwenga, nimero 13 to mpe 13. Okoki mpe kozwa biso na nzela ya singa to mpe telefone plus 24 39 93 16 51 73. Komela biso mpe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.